Sala firme banjo Pagate Cosito y Bien, voilà donc fidèles téléspectateurs de B1 Télévision. J'espère que tout le monde a dit waouh. Voilà, nous étions tous en train d'attendre ces plateaux. On était tous en train de se poser la question, à quand le nouveau plateau? L'heure est arrivée, disons tous merci à l'Éternel Dieu des armées parce que là, il faut dire que pour nous, nous débutons cette année 2021 dans cette émission B1 Music. Merci à vous tous qui avez cru à nous, merci à vous tous qui continuez à nous accompagner pour la bonne réussite de cette émission. Merci à la grande équipe et pourquoi ne pas déjà dire un grand merci à l'ambassadeur Jean-Pierre Moutamba pour la confiance et pourquoi aussi ne pas dire un grand merci à toute la grande équipe de cette émission B1 Music. Grâce à vous, nous sommes ce que nous sommes et grâce surtout à vous téléspectateurs qui nous suivez de partout, je pourrais dire nous arrivons à faire le nécessaire pour vous donner le meilleur de nous-mêmes. Voilà pourquoi, fidèles téléspectateurs, aujourd'hui, je dirais un grand merci à vous tous et je vous confirme que nous allons devoir passer des très beaux moments dans cette émission B1 Music. J'espère que vous allez comprendre que nous sommes en noir et blanc, mais ne vous en faites pas, c'est toujours la marque Edni. Bonne nouvelle pour tous ceux qui aimeraient bien aussi s'habiller à Edni, hein? Mais cette fois-ci, honneur aux dames. Eddie et Nikki ont pensé aux mamans. Désormais, vous avez de robes à marque Edni que vous pouvez donc découvrir aussi à travers les images. Vous pouvez donc vous en procurer comme vous le saviez. Et je m'irai quand même. Hein. Si Michel, est-ce qu'on peut aider les téléspectateurs à voir un peu c'est qu'on les réserve par la grande équipe Edni. Donc, vous pouvez vous aussi vous habiller désormais en marque Edni, mais je vous garantis déjà que le stock est bel et bien limité. Vous pouvez déjà comprendre que c'est arrivé. Vous pouvez bien vous habiller aussi en marque Edni, les dames. Ne vous en faites pas, prenez contact avec nous, vous serez servis comme tout le monde. De la même manière, fidèles téléspectateurs, laissez-moi vous dire qu'on ne change pas l'équipe qui gagne. Un grand merci à tous les partenaires, tous les sponsors qui vont devoir être parmi nous dans cette émission B1 Music. Je vous rappelle déjà qu'avec Orange, tout est bon. Donc, la semaine prochaine, le mois de février, on reprend en force parce qu'il fallait attendre que tout soit mis en place. Et l'actualité musicale, comme vous le savez, il s'appelle Young Paris, cet artiste musicien qui évolue du côté de New York, un artiste congolais, je dirais de Brazza, qui est dans les labels de Jay-Z. Cet artiste musicien sera à Kinshasa déjà au début de cette semaine. Il sera à Kinshasa, c'est pour un mois. Il voudra bien rester sur place. Je vous rassure déjà qu'il a eu à faire de featuring, que bientôt nous allons consommer. Young Paris a eu à faire de featuring avec Nyamakana Ranson, avec Maman Biliabel. D'ailleurs, il sera parmi les invités de 40 ans de carrière de Maman Biliabel. Il a eu à faire de featuring avec Roga, nous sommes à Brazzaville, avec Ibrator, avec Ninita, plein d'artistes. Et pendant son séjour, il sera avec nous aussi sur ces plateaux de B1 Music. Kofi Olomide, le Kwadakoraman et de retour à Kinshasa. Bin Adam, Juben Pianard confirme, sauf imprévu, cette fois-ci j'espère, que nous allons respecter la date. L'artiste musicien nous confirme la sortie de son album pour ce mois de février. Heureusement pour nous, le 14 février, ça sera une fête des amoureux. Nous osons croire que nous allons devoir fêter avec cet album. Héritier Watanabe confirme lui aussi, une fois de plus, nous avons déjà mis Ange sur toutes nos plateformes de téléchargement, mais aussi il y a Midémon qui arrive, si tout va bien, pour ce mois de février. Fidèles téléspectateurs, nous allons profiter comme ça pour présenter nos condoléances à Sonny Kamana ainsi qu'à toute la communauté congolaise de Belgique
qui ont la profonde tristesse d'annoncer le décès à Brazzaville de papa Franky Kazadi Moukeba. Le rapatriement du corps aura lieu le mercredi, je crois, et nous attendons tous le programme. De la même manière, nous allons présenter toutes nos condoléances à la famille Mbinzi pour la disparition aussi de Papa Mbinzi. Nous sommes de cœur avec vous. Débutons cette émission avec les savoir-faire d'un artiste musicien. Je vous confirme que cette émission d'aujourd'hui, nous recevons le frère Patrice Ngoyi Moussoko qui sera avec nous sur ce plateau. C'est une manière pour nous de rendre gloire à l'Éternel Dieu des armées, la bénédiction de ces plateaux aussi. C'est tout à l'heure dans cette émission B1 Musique. On va regarder, fidèles téléspectateurs, le savoir-faire de cet artiste musicien qui évolue en Afrique du Sud. On regarde, on se retrouve tout à l'heure. Très belle chanson. J'espère que cette chanson aille à faire plaisir à tous nos téléspectateurs qui nous suivent depuis l'Afrique du Sud. Pourquoi ne pas dire aussi un grand merci parce que il y a tellement de messages déjà de félicitations de partout où vous êtes. Hein. Laissez-moi vous dire aussi un grand merci, un grand merci, un grand merci à vous tous. Fidèles téléspectateurs, avant d'avoir notre invité parce qu'il est déjà là, avant de l'avoir sur ce plateau de B1 Télévision, j'aimerais bien déjà vous dire que la porte est ouverte pour tous les sponsors. C'est comme je l'ai dit, hein, nous sommes au début. Vous qui pensez faire la promo de vos articles, vous qui pensez devenir partenaire de cette émission B1 Music, ne vous en faites pas. Prenez contact avec nous, la porte est ouverte et nous aurons juste à parler. Nous allons proposer, ça sera pendant 3 minutes, ce qu'a été la rétrospective 2020. On ne change pas l'équipe qui gagne. Ola Bralima, dans cette émission B1 Music, on regarde, on se retrouve. Rétro 2020, soutien à la communauté. Que dire de plus? Les images ont parlé. Coup de chapeau et félicitations. Fidèles téléspectateurs, je l'ai dit tout à l'heure dans cette émission B1 Music, c'est pour nos honneurs. Le tout premier invité de cette émission, c'est le frère Patrice Ngoyi Moussoko qui sera avec nous sur ce plateau. Je me levais déjà pour l'accueillir. Ça fait plaisir hein, de l'avoir aujourd'hui dans cette émission. Ah, enfin. Ouais. Voilà, merci. On commence par là. Oui. Et bonjour, bon dimanche. Merci. Bienvenue dans cette émission. Merci beaucoup. Avant peut-être de commencer, j'aimerais un message venant de vous par rapport à cette pandémie qui dérange Mokili et Zokende. Je ne sais pas comment expliquer Nasuka ou quoi encore. Banananzambe, Baoba, Pebala, Napsona, Bandako auront quand même besoin d'un message de sensibilisation de votre part par rapport à Corona. Oui, d'abord on a passé Nzambe merci pour l'invitation à Zui, na moi na Wanzambe, Papi Mboma. Message est que Tocha Elikia, Bitumbe Zaki Moulai, Bandato Botama, Mbaliboso Tomuna Batuba Kufa, 2020. Mais Bisoti, Tokomi le Kola ba rescapé. En 2021, tous on dit que Eza Biso, mais Nzambe merci. Bocha Elikia que Nzambe Oyo a épargné Biso pour Tokoma en 2021 et on a pu tracer chemin. Tito Okoma Suka. Nzamba Pambola Bino. Couvre-feu, ça te dérange? Ça va? Et qui ko déranger ou pas, mais moi en Nzambe tant que tous en Mukili Oyo, il faut s'adapter dans les circonstances nyonso Oyo. Et nous avons présenté Nanzela ba contribution na biso bana na ye pona ba muso se ko déranger mais pona muso se za malamu pona ngana lobi que gloire à Dieu na nyonso bibelobi ko glorifier nzambe na circonstance nyonso nzambe ya temps pe circonstance eza malamu na tango nango et cause la paix moi pour tout ça moké na tango nango mais nyonso eza bien. Amen. Nous allons nous asseoir. Ah là là, au moins tes cadres échangés. Moi, je commencerai par dire un grand merci. Oui. C'est la toute première émission sur ce plateau. Déjà, avant de commencer, peut-être vos impressions. Non, vraiment, je suis flatté. Tant on a côté, je ne pensais pas qu'ils ça vraiment awa. Croyant qu'ils ça quelque part, n'a pas beaucoup voyagé à Kawana. Pour battre bazako c'est là pour une émission. Au PC bateau pour ça mingi. Et puis tant aux zones yo epena de Korea Sika, on dit que 2021, makambo Sika vraiment ils allaient surtout na mayelo nzamba pesa kayo pour na même ça musala. Pour nous, c'est un honneur. Au nom de toute la grande équipe P, on aimerait déjà vous dire un grand merci. Je verrai, si vous le permettez. Bon, on a l'habitude qu'il faut changer moi émission mais je mérite quand même de votre part
une prière, une bénédiction. C'était vraiment ça le but aujourd'hui. Je me suis dit, c'est vrai, Nakimusuni Tooloba, tout ça, les plateaux à Sika. Mais c'est parce qu'il y a quelqu'un qui a dit oui. Amen. Et une petite prière, une bénédiction de ce plateau venant de votre part pour nous, ça nous fera plaisir. Merci. Prier. Éternel Dieu, nous te disons sincèrement merci parce que tu nous permets. C'est à cause de toi, Seigneur, que cette émission peut être possible. Seigneur, je recommande l'activité de ton enfant, la mission que tu as confiée sur cette terre des hommes entre tes mains, Seigneur. Et tu connais bien Papi Mboma, qui il est, Seigneur, dans ce pays et surtout dans son métier. Tu lui as égalé à lui-même, mon Dieu le Tout-Puissant. Je veux, Seigneur, que tout le monde puisse se retrouver. C'est là qui m'aurait l'envie de revoir notre frère sur son plateau, en train de travailler. Seigneur, cette fois ici, que tout le monde soit satisfait, mon Dieu le Tout-Puissant, suivant toutes leurs demandes, leurs souhaits. Père, je sais que ces gestes que ton fils venait de faire, commencer son émission en invitant un homme de Dieu à ma personne, Seigneur, je sais c'est un enfant de Dieu. Il te met en première position de tout ce qu'il pouvait faire ici sur terre et en particulier ici au Congo. Seigneur, merci parce que tu nous as écoutés et merci parce que cette année, nous avons un grand espoir que ton enfant va travailler avec succès et réussite. Au nom de Jésus, Amen. Amen. Merci. Oh, gloire à Dieu. Au télé match à lobby. T'es d'accord avec déjà? Samedi, nous avons la Bible. Pour nous préparer culte. Au télé match à lobby. Donc, je dis que vraiment, nous avons la parce que nous avons la Bible pour nous préparer culte. Vous avez quand même moins écho. Non, nous avons retourné après culte parce que ma cantine est éteinte. Il y aurait été pour la guy. Bon, je crois que dans le match, c'est ça, on va gagner, c'est ça. C'est normal. Mais on va gagner qui parfois, on peut pas pour la qui, mais dans le match, c'est ça la bonne. Tu es à l'hôpital pour la guy. Tu as gagné Bissaka. On va jouer peut-être, on appelle Lélo déjà. Ok. Alors voilà, c'est un plaisir de vous avoir sur ce plateau. Déjà pour commencer, moi j'aimerais, c'est vrai que nous allons parler de l'album, hein, oui. Et aussi, mais ça me fait toujours du bien. On a Yambaruna Mekara Ozonga, Mwandambu, 2021 aussi là, Tobandi Mboula Sika. Est-ce qu'il y a eu des obstacles en 2020? C'est vrai que Koutaki Bisso depuis mars, pandémie et Bandaki. Comment vous vous êtes en sorti dans le groupe, dans l'église? Est-ce que ça a été cette année 2020? Oui, franchement, ils ont facilité. Mais Nzambe Oyati Kakabana n'a été, surtout, on a souligné bien place où on a que Tondima Tata Moko Aza bien, et puis surtout Aza fidèle. Pour Alobi, oh Jésus. Alobi Soki, Nazanayo, na Okenenoti na Suka. Alobi te que Soki Nazanayo na Otiko na Gombe, na Otiko na Mbinza, comme ça yo moko continuer. Mais Alobi, je serai avec toi. Bande bandel, Tina Suka. Et Suka nga Alobi, Europe te, mais même Tina Suka ya mabele, Suka Mukili. Et Nzambe wana vraiment tika ki bisote, kole elaye, nyo seke, eke bien na oi ponama ki ke, tozo aba avantage na yango. Merci. Et aujourd'hui, 2021, au Bandiango déjà, on va calculer la Sika. Oui, bah calculer les a vraiment, il y a bien surtout que Nzambe Mogazo ko inspiré yango. Bah calculer les a bien, surtout que la Moussassou sur Moussala naye par rapport à Banzembo to Salami na studio, batunyoso bazako sepela nango et puis ezo te ya mingi. Alors naye basuko sala Moussala mingi na année oyo. Le yimbo vraiment faut mata et puis pour na ko effacer moi ba salité muke na carrière na biso ya musique oyo lingi ko s'installer pour na ko décourager batu. Alors musala yango na totema pour na ko corriger muke et longo na maloba Nzambe ndeto sala po ba moi buzoba ikende. Frère Patrice, est-ce que aujourd'hui, bon, on a peut-être mieux placé pour nous répondre à la question Oyo. Comment est la chrétienté en RDC en ces moments? Tango la bandimi. Non seulement il y a mon âme loue l'éternel, mais aussi il y a
pandémie avec l'église au Moussoussou. Quand tu regardes la réalité en face, tu penses vraiment qu'il y a la croyance, les gens prient vraiment tel qu'il fallait. Gloire à Dieu. Oui, frère Papi, question a vraiment, eza penza ngai na kutala boye na ikomona ke na période où il y a pandémie, batu mingi baye ko comprendre pe tina ya kokangama na Nzambe. Tina kopesa makanisi na bango epa Nzambe. En tout cas, après pandémie, batu mingi bakoma kota ba église, sauf ba église où il y a aventure ezalaki mingi. Ba église ba aventure kauki. Mais ba église oyo pasteur azai ko komi pesa vraiment pour na ko pesa bana iloba na Nzambe. En tout cas, réveil eza makasi na kati na ba église. Batu nyonso bana posa vraiment bakutana na Nzambe, basolo na Nzambe, bayeba avenir na bango Nzambe alobi nini. Voilà. Une question, ça sera peut-être direct. Toi, la Bible était maintenant déjà la Bible. Hein? Peut-être tant aux autant déjà versé peut-être. Mais je vais vraiment un peu aller à la Bible, dans la Bible. Covid-19, le psaume 91, 91, lorsqu'on inverse les chiffres 19 et puis c'est Covid-19, on obtient les chiffres 91, comme le psaume 91, je disais. Pensez-vous qu'il s'agit d'un hasard ou d'un signe prophétique de la part de Dieu? Na kanisi gai na maloba Nzambe to tangaka mingi ba chiffre te. Tozali bastrologue te, toza ba nani te, mais biso totalaka ba verset ndenge lobi, Bible ndenge lobi. Wana ba jet d'hasard ya ko inverser 19 et commis 81, 50 et commis 0,5. Wana eza ba jet d'hasard oyo basalaka salaka. Mais mingi ko pesaka mingi importance na écriture, na parole et lobini. Mais ce qui na posa oza nango ya koyeba mbala mso otangaki na psaume 91 parfois kuna je sais que ezoloba makambo ya Nzambe azali protection na biso. Comment mutu ako se réfugier pa ya Nzambe, comment mutu ako koyokisa masoni te soki ami pese pa na Nzambe ko sécuriser ye akozala bien. Je crois eza yango koloba par rapport à verset 1 le tolong la psaume tochango Covid non. Batumso baoloba que Covid est un jugement ya Nzambe et que Nzambe alingi atalisa biso na mokili. Je ne sais pas, nous avons confirmé en Goïsate pour na moni ndenge ne batu bakufi tant ya koboma batu ekokina nute panzam. Bible la kika ke Nzamba koya koboma batu mokola suka Yesu koya. Bona ba oyo ba yokela ki yete ba okeneli felo. Covid eza li felote. Eza mo pepe oyo Satan abongisi pour ayebi ke bientôt Yesu azoya. Oyebi lelo na lobi na bana Nzambe likamoko na église. Koyebisa bango ke batu musu bakanisa ke Satan aza ennemi ya Nzambe. Nemsi mbamba musu ozokamwa likambo na zoloba. Satan aza ennemi ya Nzambe te. Ye mo pa yebika koza ennemi ya Nzambe te. Mais Satan aza nde ennemi ya bana ya Nzambe. Pona nini? Po ayebi ke akocha munoko na Nzambe te. Po Nzambe ko limu iseka kama msikoyo. Yango na Satan azala pe na moi respect na ye pa Nzambe. Mais problème na ye ezali akoma ennemi ya papi mboma. Pona nini po ayebi ke ye arata bomengo kitoko arata ba bénédiction et pas Nzamba. Alors papi mboma comme lobi aza mwana Nzamba ko risquer ke nuzwa bomengo onga Satan a raté. Alors abando tungisa yo po ke yo po raté ndenge ya rata. Donc biso na Satan to welaka bénédiction on Nzamba bombi pona biso. Donc pour dire quoi kokotisa Nzambe te na makama Covid-19 tangu Nzamba koya bat parce que lobi Covid-19 ezanza c'est que Nzambe ayokani na bato bazo créer ba virus oyo poti lelo bazana mokili ba otambola ba bomi bango te bakoti pe boloko te ti lelo siko ya mama la tuna na place wana Nzamba za wapi Nzambe avandi pendant mona bato ba préparer makambo mabe pour ba bomba atiki pe kaka boko mone tumbu na bango est-ce que papi mais entre temps bazo bomba pete bazo boma mais yo zana bomo yo kufite
okopesa nzambe merci na nte pona yo zolanda na bango merci okuna etali nzambe kuna etali nzambe ye moko mais yo lokolo oza rescapé kumisana na nzambe ke nzambe aza na bomo nzambe alingi yo mpona bango kuna nzambe alingai bango te bon pas forcément que nzambe alingi bango te et ça parfois façon na biso kozala ke oza na ndako mama akufi yo tika na bomo oloba ke nzambe alingaki mama te non. Voilà pourquoi je me pose la question. Donc, yo ibake eza nzambe mo muto ebaka makambo wana o ebombami. Pona biso teluke bango ba kufi biso tikala na pema na bomo. Mais bato basali bango mabe. Nzamba kolanda bango bazali. Nzamba kolanda bango. Soki o che likia mukolo wana ko taper lola. Je crois ko kota lola. Oyo za mwana nzambe. Bien sûr. Okomona makambo nzamba ko sala bato. A sala bango quelque chose. L'émission na Mutuno PC, ça sera peut-être un peu osé aussi. Hein? Pasteur, ndето vandi boue, frère Patrice. Ce n'est yo lotindo topo, la majorité de la prophète. Ora bengio na loteliondo to moko makamone ko mitro na Kishasa. Na loteliondo to moko boye keba fo sambele la ngotelemela ngaja na telemela imolimo wana. Ndoto. Est-ce que lelo pasteur Akolo t'appelle ndoto yemoko akufi bato pe baye matanga na ye na position na yemo pasteur asalani assemblée la peine ndoto ngo neti yo mosala na nzambe we so ndoto po biso comme yela biso ka na l'hôtel yo ndoto keba lelo penda ko bimate vanda bondela sala boy bon na ko peso idée na ngana ngande na répondre so mtalo ibo na bisa kana bi nzamba zo lokumu za ndoto onga pe na sina lota ndoto pardon na yepa na bino okabelinga 500,000 mais na ndoto na otika lopesa nga ngote ponika yo fo banki sanga na ndoto na yo loti na kufi wana nde na sambel ndoto msupe na lotaki na lamuki boye grand frère na nga kabelinga mutuka mais bana na banda oyebisa ye na loti ndoto kabelinga mutuka ti lelo apesa nga ngoka te na yebisa na bina compagnie ezalaki ndoto siko osala bainterprétation ya ndoto ndenge nini yo soki yo moko miloti. Oui, c'est vrai, comme il a noté, Jean y a ndoto zoloba wana, mais moi na lo babu que ngana chaka mingi likia na bandoto te. Amen. Net ngai. Na chaka likia mingi na bandoto te, ngai likia na ngami na chaka na maloba nzambe. Na ba déclaration na sali pe ya ngunde kokisama na vie na ngai. Ndoto eza biloko ba chansard. Hein? Bato bazana posa ko salaka ba makelemba na l'église. Amen. Ouais. Alingi aibisa bato bien aimé na loti nzamba talisinga soit même nzamba talisinga chenette na oneza na ba démon. Ntuka oneza na ba démon pesa. Tango pesi après mutake menzoka te soki eza na ba démon zo mutuka bengana ba démon zongisa mutuka bato. Peut-être comment tu mutuka comme pandi nde ba démon ba kimi. Wana so comme les amu yibi et comme muyibi. Amen. Wana yango muni bino bozana difficulté ya koyeba ba vrai pasteur. Problème na bino de yango na mais botanga maloba nzambe pe bosenga nzamba ko laksa bino kande boyeba ka dollar ya malamu na ya mabe boyeba kango eza facile mais ba signe ya ba bon pasteur ezala ka pe so bozo bondela nzamba kotalisa yo ke kona zo landa yo azo bien o aza vrai pasteur to koma na biso wana obi ke pasteur escalier paza azali oui. Voilà, nos enfants, pas fidèles téléspectateurs. On va continuer. Est-ce que vous avez un fête anniversaire? Pour l'instant, Temenebi qui est à travers le monde, Bazali, Nzambe Apambola Bango, joyeux anniversaire na Bango. Tu as rubrique anniversaire, monsieur Tozongi. Est-ce que tu as décortiqué moi dans l'album? Bien sûr, oui. Monsieur Tozongi, est-ce que tu as levé la paix à faux pasteur? Mais au Benga, je crois pour Nayango, nous avons à disposition. Amen. Oui. Est-ce que pasteur Avandi, Azotea, Saint-Esprit peut y aller à Yebisabasali Nanzame Makambo Mobo ou est contre la Bible et qu'on y a paix? Pasteur. Amen. Notre rubrique anniversaire, fidèles téléspectateurs, bon anniversaire à vous tous qui fêtez vos anniversaires. On regarde, on se retrouve tout à l'heure pour la suite de cette émission. Voilà. Bon anniversaire donc à toi, Gracia Mboma. Bon anniversaire à toi, bon anniversaire à Mikachou.
J'espère que c'est pour demain. Bon anniversaire à Alba, Albert Gonda qui nous suit depuis Paris. Et bon anniversaire à Perry Kapalai. Bon anniversaire à toi, mon frère, mon ami de tout le temps, de tous les jours. Murphy. Bon anniversaire à toi aussi, Junior Bissoué. Bref, bon anniversaire à tous ceux qui fêtent. Hein, Dadine Apoussou. Bon anniversaire à toi, Bolengue. Allez, de retour sur ce plateau. Yo botama nini, pasteur, la date, na mois nini? Non, décembre. Décembre. Oh, de mon Noël. Et ça, m'a raté. T'es, il y a toi qui parle, toi qui parle, il y a petit frère. Oui. Ouais. Il y a eu quelle journée? La date, en fait? Le 11. Le 11 décembre. Oh, ça c'est très bien. Alors, de retour sur ce plateau, c'est comme j'avais dit. Tsukaki, na place, il y a comment différencier un faux pasteur. Et après, avant, peut-être, il y a aussi une rubrique où je posais une question. Est-ce que ça peut venir aussi chez un prédicateur, Moutou, ou Yazako-Té, on a trouvé un Saint-Esprit, tout, trouvé un Sikoyo, démon, d'Ayaka côté lié, pour comment on ça, par exemple, 20 ans, 30 ans à Théaka. Mais pour 30 secondes ou 1 minute à Betili Bakou. Bandimi pen église. Tout autant à comboter, mais si ça arrive comme ça, qu'est-ce qu'on peut retenir, qu'est-ce qu'on peut se dire? Oui, gloire à Dieu. Et là, Meina Sungaba Nanzambe, Papa Pimbo, mais que Batbaïba, que tant que Moutazo Kouya, Abundara Nabitumba, Misatu, pour Akoisama. Aza un, Kobunda, Naba Posa ya Nzoto, désir ya chair, Azali pe Kobunda, Naba désir ya monde. Monde influencé pour mon fait papier, a commis bien, na jeep, ndako, ngapé, fonazo alkolaye. Ya Misatu, Azobunda contre désir démoniaque. Il y a des démons. Donc, face à Makambo, Misatu Sogoza na Yesute Okokoya. Déplace au Kenya Balukuta wana, na Ozomona, Zamba Zotal Sangai, Bosimba ba télévision. Bon, Bandako courant zate. Bandako ba télévision zate. Donc, mon Makamusu Sunga na yoga kama wa po Bible obi mon peuple périt par manque de connaissances. Donc, Azako Bundi Samana Bitumba Misatu. Réponse yango na soit ba posa nzote telemi. Ou bien ba posa ya mokili amoni baninga ye pa luli ye pa linga kota ou bien ba posa ya bu satana côté ba démon ba côté lié. Donc c'est ça la raison. Mais quand on arrive à ces stades là, nous qui suivons la télé, nous qui regardons bateau au pays bazan église wana qui se font passer pour les bandimi. Comment on va dans la même compréhension à bisoter? Parce que tu peux facilement regarder comme ça, mais comment vas-tu continuer à croire? Excuse-moi, ça arrive, vous voyez dans la TV, pasteur a doté en église, mais a eu téléphone à composer numéro, moi, bien composé par hasard. On vous montre ça à la télé. Serre, place aux autres, un problème, boye. Comment est-ce que moi je peux avoir mis Souana et comprendre que Oueda Baventure, mon église est tondi, Batubavandi, qui croit à son nom? Bon, l'église, nous se tondra parfois, bino boye baraté. Pour les hommes, nous sommes comme pour sa vérité. Nous sommes pour sa vérité. Alors, tango mutu aza na vérité soka côté sika wana munike na yako luka vérité azu yango te yako bima. Mais bat musu baza wana parfois baza ba fanatique. Baza na bango ba eza lokola ba équipe peut équipe pour la mais ba fanatique ba sila te ba continuer kaka. Donc pasteur a cause na ba fanatique na ye. Baza bana na nzambe te bat moka ba soutenir na babuzo bazo sala pour ceux ba bimi ba kaboli eza lokola moi comment moi entreprise na bango. Mais mutu aza mutu anza mako se retrouver kunate pour pasteur ameni makambazo sala eza na bible te na bible pekisi non parce que tozana ba pasteur mutu makasi bazali ya misu makasi ayebi ki na sali mabe okoyoka na nzembo ya pasteur escalier nazolo ba eza na différence ya ba succès ya propre eza na succès ya salité ezali moto sala succès ya salité parce que ayibaki ba tie na boloko ba bimisi ye muyibi ala bonota se net que non na longi boloko. Donc, la succès, mais il y a salité. Parce que ça, salité, c'est même un succès, il y a propre pays. Quelque part, ça te révolte avoir ce genre de comportement, ce genre de pasteur. Et quelle démarche au Salaka, s'il faut
bien sûr parce que nga naza mwana ya église kate mais naza mwana ya ndako ya tata oyebi frère papi na oyebi so que titre ya kitoko to appellation ya bien na kati ya église eza kozala évêque te kozala évangéliste international te ainsi de suite prophète mais appellation ya kitoko eza kozala fils de Dieu oza mwana ya nzambe ko appartenir na kati ya famille ya bana na nzambe esalaka fierté nga Patrice naza mwana ya famille ya nzambe alors komona moto azoya kopakola bozoba na famille oyo ya biso mais il faut révolter ngai na kosepela te ata moke parce que okotsa bozoba na famille na biso démarche dini oantamaka pour arriver aussi ko interpeller bandeko wana bazobebisa musala image ya musala oyo ya mwana ya nzambe gloire à Dieu musala wana je crois nzambe apesi biso depuis longtemps biso to bani kosala nzambe depuis époque tata Mobutu lelo te je crois bato balanda banzemo Patrice ayembaka pour tant parfois kokutana na mutu nyonso eza te banzemo d'abord to censuraka mabe likambo ozosala nzambe alingi yango te tika de deux mpona koapproche mutu fo mona mpe soki moto wana aza na posa ya kochanger mpo motu susu eza lokola business na ye oyebi lelo molimo ya kistar elati bato ebele kistar meme na buzoba moto oyo alinga koma star me te soki esprit ya musique oyo etondi na mboka na biso nde yango mpe ekoti na bato nyonso moto lelo akozala atongi ndako ya bien na kati ya quartier na bino mpo atongi ndako ya bien alinga koma star ya quartier na bino nyonso bomona ye nde nzambe donc moto bato mingi balingi te badirige ye osombi mutuka ya bien omonake non yo fo koma star odirige bato nyonso yo bakodirige yo te même ata oza immature oza na eloko moko te okopesa epa na bato mais olingaka ozaka te ye aza camarade na nga même camarade mais mutu mpo mata il faut badirige yo alors eza na bato mosusu le soi-disant entre parenthèses pasteur bamosusu balingaka conseil te baza bato mutu makasi baza wana epuis baza mpe bana nzambe te kombo na bino bato bopesi bango mais nzambe abenga mo bapasteur te eza na bapasteur oyo bayebani na Kinshasa mais lolo eyebi bango te eza na bapasteur na otanga kombo te na motema otanga no kombo na motema kasi me kotuna nga te parce que na motema eyela bino mpe boye obanga na wana moto ya mokili me nzambe aomona wana ezopousse mpona loba te koloba no te ngaka lobi na kaka moza conseil nzambe aoyeba kombo eza na motema no oui ayebi siko ozobanga moto ya mokili tanga na yo soyo à l'aise ou bien na tuno kombo mo oyo ebisaka soki ata pasteur to te kotuna te mais yo oyebi makambo nazoloba. Bon dimanche à Willy Moucheni qui nous suit depuis Paris. Un grand merci aussi comme ça, comme Moussampa. Eddie et Niki, le cœur avec vous. Et merci à Teski Mayoko, Papi et Kama, Boni Moussenge et tout le monde. Alors, je reviens. Je l'ai dit tout à l'heure, Faleto, Mekaomi Kitsamwandambu. Cette question, ça sera vraiment sans polémique, je le rappelle. C'est une question que je m'aimerais que vous me répondiez. Vraiment la volonté. Ce qu'au monde a cœur, on a besoin qu'on en parle, oui. Ce qu'au monde a peu qu'on a mal placé pour faire un commentaire, mais pour moi, ça serait quand même important pour nos téléspectateurs avoir un peu votre vision, votre façon de voir les choses. On va un peu entrer dans un monde, il y a réseaux sociaux. Je vous l'ai dit déjà, mais c'est sans polémique, et je le répète, c'est sans prétention. Mais il y a quand même des son de cloche. Tous les habitants sont Congo, tout ça dans mon kit, tout le monde a oezoleka. Tant on va dire, au moins par exemple, une prédication à pasteur Marcelo. De l'autre côté, réplique Moko, il y a Bande Konabiso Basango, Bisonyo Sototali, Ndengeleki. C'était quoi, analyse Nayo, en tant que serviteur de Dieu, en tant que pasteur? S'il faudra placer un mot, ça serait quoi? Merci, frère Papi. Présentement, on a un peu mal placé. Nous avons pour nous répondre clairement. Maintenant, on a ébi avec beaucoup de considérations. On a dit qu'on a basali Nzambe nyonso. Surtout bosala Nzambe na bosolo. Tant musala Nzambe abimisi pensée na ye azote ya ngana zate azana Nzambe na ye. Je crois qu'il faut que kokota katikati na likanisi ya source inspiration na ye koyeba nini eyelaki ye po aloba mais eloka moko mingi nalobaka ke
eloko nyonso o moto azosala kotia sagesse ya nzambe mosika te na likambo ozosala surtout sagesse ya nzambe oyebi sagesse eza na définisaka yango ke la sagesse c'est l'art de savoir de bonnes choses à faire et puis les faire koyeba makambo ya bien oyo okoki kosala koyeba pa mateme après osali yango. Je crois que si vous avez une sagesse, le diable est difficile pour être joyeux. Conseil, proposition, et le qu'on a moto sala, tu as mis sagesse, peine na yo, ko tu as musikate. Et c'est le qu'on musu c'est pour ça na poko mais osali na tongo. Les akolo na tongo mama lambi bunu ba fufu minene na ko lamuka ka boye malbo ya ko lia bolia bien te. Pona kwiti ya pongi. Mais soit l'ambiance on a pourquoi maman bakisa au monde je peux comprendre comme nazoloba voilà c'est bien ça pensé mais ça va non naloba bien que question oh ezate que na tout no ba question to tika la sur yango on to l'équipe première page la réaction par rapport il y a réaction prédication ou encore ce qui est arrivé au pasteur Ngoyi Mulunda. Bon, merci pour passer Ngoyi Mulunda, nzama pambula place azali sur Azolanda. Nazui penza tante ya kolanda makambo ya teaki. Nazui na noté, na senga pe bande boba memelanga ina tanginke. Nazui na notante ndia na lobi ke ata na tangi mefuna yeba likanisi ya mutu ezalaki nini. Omoni liteya senga kateke parce que oyebi ko simba ba Bible. Ezaka teke pour aussi ça une école pastorale. Mais ezali inspiration ya nzambe pe na sagesse. Na souligner bien biloko wana. La sagesse de Dieu. Na cause la message pour na yo. Ezala ya solo, ezala lokuta, mais na sala attention, sagesse en nzambe sala. Donc vraiment j'ai beaucoup de considération, beaucoup de respect pour na ba éminent serviteur nous solobi, Basango, passer Marcelo, passer Daniel Ngoyi Mulunda, place Bazali. Ngana bikra que nzamba tika ba oya yete même bazana kata ba confusion bango na bango nzamba kotika bango te surtout ceux qui ba cause na bango eza pour na gloire ya nzamba nzamba kokota po ete acha kimia na makamnyoso amen. Pasteur Denis Lessi na yorite il y a Denis Pasteur Denis Lessi, on est en train de voir aussi comment il arrive à nous faire voir paix que Moussala Nzambe, le pasteur hypocrisie et l'équi. En tout cas, jour Oyo, sur les nets, il est beaucoup plus présent. Une réaction? Ezaka kande na otoloba, koloba que mutakoloba nae. Mais il faut vérifier que Makambamso Azoloba et qu'on approcher pour na kutuna ye que les kamozolo beza bongote za bongote. On eza aspect à liboso. Mutu mususu pe à cause la eza style na komina yango. Style ndeni. Style eza lokola bon na lo balisa eza marque na ye ya komina yango pour mala mususu bacha ekape ekozala bongo auto yebisa likambo ya bastar awake mutu nyonso alinga koma star mikolo eza bongo non mais hier on dira obimsela biso qu'il est sincère so tunie mambo fali o yebiso pe mambo fali o tunie pe ayebiso pe non JB album ekobima boye bon nazo yebate hier aza bien informé yo pose information ana. Bon, nga mingi eza Bible parce que na oui Robin album quand ate na to mekaka pour wana ndeko na yo peut-être wana goye bantange ndeko pour ya place na loba na ese boyeke oui au moins question posée on a ndenga polémique non mais na ko peso pe réponse mais si on a pesi réponse eza po aza ndeko na ngato za na ye ozomona mais par rapport au niveau comparé bala mosusu na Denis Lessi tout ainsi de suite. Ye eza na façon azo répondre parfois aza manager na bango ba mususu aza mutu na bango OK bon bango nyonso aza na pona biki azo tanga ba ko mombala mususu
Mais moi, je peux répondre parfois, pour Azan de Konanga, tout ça, non, Azan studio, Azaboy. Ça peut arriver, bien que Naïbina nous date, Makamuzolo va bien noté. Alors, comparé à Naïe, et moi, et car mon mounene vraiment. Et car mounene par rapport à Moussala, Oya Sala, Oya Ndimi Koussal. Zomon, Moussala Ndimi Koussal, ceux qui n'ont pas Moutapesi, et comment ils savent. Ceux qui pèsent en Zambé, et yé moko ami pesi Moussala, et comment ils savent. Ngana lingi tunanga makambo biblique. Soko tangi pasteur, tunanga makambo Bible, Oya Salak. Mais ceux qui ont un pasteur dans la Bible, Bible a salaté. Nako kipe les Camerounais parce qu'il y a débit nango na baboutissant. C'était juste un éclaircissement, on ne va pas rester dans ça. Alors, on revient maintenant dans ce qu'on disait tout à l'heure. Frère Patrice, oui. Est-ce qu'aujourd'hui, il y a de l'amour sincère, réel entre vous, serviteurs de Dieu congolais, je précise, hein? Est-ce qu'il y a de l'amour sincère? L'amour sincère, franchement, nakolobango, oui. Mais nakoko tamuke aspect aux olobawana, koyipso ke kobo sanate, que Satana, aza ennemi ya nzambe te, mais aza ennemi ya biso bana na nzambe. Satan koko tape place papi mboma bazoka na bien na Patrice pour akota Samuel ko mabe. Ndenge oyoka ke vrai dollar ezali faux ekimate eza pe na kati. Mais tokoki koloba te ke dollar nyose baby. Dollar ya bien ezali. Donc amour sincère oyo Bible zoloba ezali na kati na basala nzambe. Mais ba envoyer pe ya diable bazanga kate pote ba ya ko talisa image lokola ki amour sincère ezalité. Voilà, c'est ça. Place aux awana. On t'appelle conseil dans Badoussou Balinga Roté, on va saluer Nzambe. Oui, na yemba on nzembo que nazaka na suscité pour na mutu alobi que Patrice je ne t'aime pas. Aza libre, eza choix na ye. Eza na mukolope a rechanger à vivre no Patrice na komo linga yo. Mais nazaka na considération mingi na mutu yo alobi Patrice je t'aime. Kozwa place na mutema mutu eza facilité. Donc comme occuper na makambo oyo eza intéressé ngaite na zorapena tana ngote. Amen. Lentement, monsieur, vers la fin. Alors, cette étape, je voudrais qu'on change un peu de cap. Hein? Je ne vais pas rester là. Est-ce que ça peut t'arriver penser aussi à faire la politique un jour et que Nengovandi Boye, nous continuons à Mboka, avait utilisé comme son conseiller? Est-ce que le frère Patrice est prêt à rendre service? C'est vrai qu'on a dernière partie, il y a question de mon lobby que mon congé CPLOS a conseillé. Faire la politique, non. Mon salaire, c'est plus que la politique. C'est plus que la politique. Parce que tu as raté un Solona, mais ça passe, un politique, il y a vraiment bandoté, mais biso, na kat na bonzambe, bazo reconnaître que biso papa na bango. C'est pourquoi un homme de Dieu, même des Tozali, au cause de la rancune, il un politicien. Non. Ils ont bien été parce que bango bazalo ko la bana na biso bazalo ko la batata bakambi basal nanzam. Donc kolobakina que ça la politique en tout cas côté la Bible pour non. Faut Patrice pour voter inan le candidat présidentiel. Oh. Est-ce que Namboka batikala ko permettre que mutu nyonso oh ya vota ale kana tele le ba mutu na vota to lobite ko leki to na biso so ko boyo tiki da la boy ba okanga tu la boy là wado bebsi mo beko ba ka ngai pour la ligue na ye ba ka yo vota kinani mais parce que one is a confidence oui vote eza yo moko na mutu na yo bo okolo ba nemiso ba tuté vous ama mingi zo bomba problème eza de to sepela na mokonzi oya bimi na kati ya mboka o vota ki to vota ki était mais sepela na ye parce que nzamba tie na kati ya mboka c'est une équipe ni à sport. Yo qui nous bien. Mais l'équipe Union, c'est tout ça va gagner. Oh. Donc Cameroun peut nous soutenir nos bangos. Oh. Mais va gagner. Est-ce que le Burkina Faso peut pas là? Non? Est-ce que yo soutenir l'échec? Yo besoin soutenir l'échec même na makambo belé na mboka moto asali musala sali bien après bokomika ko soutenir l'échec. Non. Nzamba lingi échec té. Hein?
ça bali réussite yango na bande soutenir Cameroun. yango na bato bazolanda biso sala musala no bien soki we échoué to kondimo te. Oui, Matambi. Matambi. Oui bien. Ah ouais yamba. Ok, moi na biso non, c'est bien. Mon commission na kaka passa na tali a kuinga abukanité. Seigneur. Moi j'allais les saluer, c'est vrai que c'est l'espoir, le fair play doit exister, surtout entre nous. Alors, je m'aimerais cette fois-ci donner l'occasion la bande de sur Balandi Bisso. Qu'est-ce qu'on peut retenir de votre passage dans cette émission, de là moi je le dirai aujourd'hui, de cette bénédiction que j'ai eue. Merci pour ça. Mais maintenant, l'album, comment trouver, qu'est-ce qu'il faut attendre, un programme, il y a frère Patrice pour la bande de Gognon sur Balandi. Oui, d'abord on appelle Nzambe merci pour l'occasion de faire Melingai. En tout cas, fait papier comme une émission au été. Comme maté et puis ça là quand voyager le cas ba émission monsieur zoleka parce que émission vraiment isa donc esunga bato belé omoni makamna wuto loba bato nsusu banda lelo azupe guwana ya koyeba ke nzamba zali parfois ngami sala mabe amona tena komi sala mabe te nzamba zali émission eza kitoko esunga bato belé bazolanda biso nzama pambulo mina ba mayele nyonso za nango et puis apambula chéri na yo pour quand même attiquer la temps maman bana pour que au préparer les lona bima couvre feza non coach au niveau que de wapi vraiment kutala yo dago yana afela ndao tali ba neve oui vraiment maman tolingi yo mingi hein mobali na yo très fidèle vraiment quand tous années ko ka ba sango mabe en tout cas nzama pambola bino mingi na ndako et puis pour na biso Moussa laissé télémi déjà, la répétition ici, pour tous qui d'abord un problème il y a confinement, mais ce que le coup là, moi, espace les autres là, mais ça nous c'est zongeli, au bas on a posé bah cocotte sa invitation, beaucoup de parce que tu ban déjà pour bima, pour na kosa la Moussa Nzambe comme d'habitude. Nakoloba mingi pour na conseil pour na mboka na biso, d'abord tu zui ngolu ya komona que Nzamba pesi biso président oyaza mwana na nzambe o mutuna mutayaka na oyaye kobanda kasavuba yaki na bilembo na ye mutuna mutolibi teke ya leki bango nyonso non ya ye na oyaye oto sepela après ye pe to sepela o akoyana oyaye mais na ye vraiment particularité o ya kotia nzambe na première position na makambo nyonso tozo sala vraiment to kumisi nzambe et les bons délits na ngai que to bunda mingi na mboka na biso na maladie ya toza na maladie mo ya finissage na mboka na biso makambo ebandaka bien mais na suka faut balela ici la kama B mais cette fois-ci soyez vraiment conscient c'est quoi ya biso nyonso moni libondeli na nga mikolo nazo bondele panza no ba Seigneur est-ce que la Congo pointe ba congolais po abonga na vie na ye faut kaka a immigrer soka keli banda nde abongi azongia te c'est vrai ezana ba oyo ko bonga na bango ezana poto akoya pe awa nono fazonga kuna mais congolais nyo sako kende libanda te po abonga nzamba sunga ke mboka na biso kende liboso à travers yo ozolanda ngai sala musala no malamu tikino na suka nzamba kufuta yo ngonge koki po etomona loboko na nzambe na kati na mboka na biso ba konzi nyonso mutono saza na poste moko azoko okipe poste mo na kati na mboka sala musala to komati na suka et que vous allez bien, même na mission Nzambe. Voilà, je crois, message na kopi sapena bana Nzambe, bo ça l'attention. Muto ozo landa na sima, zala sûr que azane loko Nzambe. Sokite, okota na train oyo, mutu esi e beba. Kokota te na train oyo, te noko mutaza kuna noko nde mutazo conduire machine oyo. Bon, ça l'accident, beaucoup de famille mobimba. Alors, église, ezana oazo tamsango eza Yesu Kristo. Pour notre place aux Sambia, pour m'écoliser ma B, talent tozo kende. Basine bandi komuni sama déjà. Tozo zonga so simate to keneka liboso. Nzamba pambola bino batoza na poto. Kuna na poto bino bokenda, nzamba batela bino ndenga batela ki Moïse na ndako ya Pharaon. Nebi bokomi na kobanga banga. Tozonga, tofanda wa. Non, bocha nzambe liboso. Na mboko na boko dominer. Bomoni Moïse a beaucoup maka na ndako ya ennemi Pharaon. Ayebete ke ona zo beaucoup la oyo lobinde okoma mutu munene. Joseph pendenge moko. Boza lokola ba Joseph, boza lokola ba Moïse, c'est tout bino ba congolais.
Nzamba batela bino place bozali. Merci. Merci, Patrice. Moi, ça me fait plaisir. On va peut-être conclure tout à l'heure avec une très belle chanson, mais j'aimerais aussi lancer un message à tous nos téléspectateurs, surtout les invités, ne vous en faites pas. Le dimanche prochain, nous allons revenir sur ce plateau avec tous les éléments, c'est-à-dire vous allez découvrir la rubrique auto-gardée pour l'émission, vous allez découvrir comment est-ce que remarque, suggestion, vous avez toujours demandé à ce que nous puissions aussi laisser l'invité s'exprimer. Ça, c'est pris en compte. Et le dimanche prochain, comme vous l'avez remarqué, on a changé déjà de générique, le plateau, le dimanche prochain. Petit à petit, vous commencerez à découvrir ce que nous ajoutons. Merci à Kadis Mbouyi, merci à vous tous qui nous avez suivis. Merci à Trésor Banzaï Lunga, merci à Ted Tendai, bonjour et bon dimanche à toi. Et un grand merci comme ça à Jano Binano qui nous a suivis avec beaucoup d'attention. Clin d'œil spécial à Manu Samela, Jackson Boliko. On va clôturer. Moi, je des questions à l'objet. Ce qui n'est pas si pasteur escalier, moi, je mbongo na ye pour yemba l'église na ye. Ça va, ça va. Bon, ce qui est l'église, non qui n'est pas na yete, mais nazo qui n'est pas na bandimi au bazakuna. Aux nos cachés. Te, nga nazo qui n'est pas na yemba. Caché aux oiseaux pas pasteur escalier. Musala no se va pambulaka. Ako pesa. Pour permettre le transport, bandeko qui de musique. Mais oui. Il y a pasteur escalier. Abenga pona que yema nanda kuna ete mais l'église. Madame pasteur nani. Mais na ke pona bimisa bato bazokufa kuna. Yo dumbo muto ke sala rébellion l'église. Non, rébellion te. Na ke bato ndabo tamba ko mona nga ba kosepela na te bango so maloba ya solo. Mbala mo si place bango batika na ba qu'est-ce que c'est. So ope bazana courage batuni pasteur mais makambo sala yango pa patisa yembiti. Bautuna ye. Et puis l'église bati ko benga ngati. Ah. Wana yo meki na okame pasteur escalier ya benga ngati. Abenga ngati. Avec mutu wana en tout cas ndenge nzamba cha katikati na ye. En tout cas, à quoi bon melo comme côté. Bisous tout ça parmi bas serviteurs oyo. To marche à gauche à droite il faut que nous tout droit. Nous allons nous lever. Bonjour et bon dimanche à Lisette et Glory Baketimina, Charlie Mbamba. Bon dimanche à ma maman chérie, maman Rose, maman Boma, je t'aime bien. Bisous et bon dimanche à toi. Ngali ngai to clôturer na sebe na pasteur escalier. Comme daki émission nationale bosonga na to megana obina pe papa wana wa. To megana pe. To mekawa. Lelo ngana yo awa. Escalier. Mais avant de clôturer, j'aimerais dire un grand merci à toute la grande équipe. Ebi zoba na zoba sala zoba moko. Mutswa da zoba, opera zoba. Oui, bakokani. Maele na maele, basala pe maele moko. Maele, oui. Maele wana ngo sali plateau oyo. Merci à Dax, merci à Junior, merci à Michel Mombongo, merci à Bob Fouka, toute la grande équipe. Hein, je vous dis sincèrement un grand merci à tous les caméramans et surtout aussi, une fois de plus, bon anniversaire à Nel Kabafossette, à Doyoué, Simsesele, vous tous qui nous avez suivis, Libanda Mboka, je vous dis sincèrement un grand merci. Tous les Chinois, je vous aime, passez des bons moments. Dax, on va se séparer avec le frère Patrice. Moi, je vous dis merci. Il y a tellement de messages aujourd'hui. Oui. Malheureusement, on ne sait pas lire tous les messages. J'espère que, petit à petit, tu vas message. Obrigado, obrigado. Deus vous abençoe. Tu as falado portugais? Não me cagamuque. Ah, mais tu n'auras question, moi, oui. Et jingle. Jingle. On est bien en terre. Coco Jambo. Chef coutumier. Te daka kombo ma valo yeba qu'est-ce que ma valo za chef coutumier. Et daka ba kombo na tout na rapeka. Wana yebite. Yebsanga zanan. Epité. Et banganda. J'aime bien. Frère Patrice, rapidement. Et ça, on dit nini et la OP héros qui est en église. Ou qui dit ma colo, les qui ne défend ma barre, ça peut arriver aussi. Ouais. Hein? So il disait pour il y a frère Kofi, ton frère Jossard. Oye, bah il y a frère Kofi, on a Ferré, on a Fali. Bon, surtout que tu as quitté Nazarana Batou. Mais aujourd'hui, la même musique. Mais Mato, il n'a pas Batou selon la bango. Mais il est là, tu as quand même. Attends, un taxi.
Oh, mais manga wapi. Ou bien la TV de zappé. Qu'est-ce que vous voyez, au frère? Oui, la télé, au comme on a battu, bazo, biyemba, la télé. Au monde déjà frère. Allez, moi je vous dis merci. J'ai dit un grand merci à toute la grande équipe. Je vous retrouve le dimanche prochain. Dax, Michel, c'est le soir même en mode playback. Parce que... Il me bandio, il me bandio.